Abonnez-vous massivement na notre chaîne Basango ya Mboka TV ya Gloria Kenge. Basango ya Mboka TV ya Gloria Kenge tozana ser na biso grâce mbiza sersi. Kosangana legi okabona. Abonnez-vous massivement na Basango ya Mboka TV ya ser na biso Gloria Kenge. Grâce mbiza. Abonnez-vous parce que nga déjà naza déjà abonné quoi. Donc ne peut pas abonner le quoi grâce mbiza sexy. Voilà, merci. Kosangana legi okabona grâce mbiza sexy. Si. Toujours. Voilà, t'es dit moi la quoi ce soir. Bonjour, bienvenue sur notre chaîne Basango Mboka Télévision. Izanga Yabino, journaliste Gloria Kenge. Le naye lisusu liboso attendre que na bino kolobela toujours comportement ya la fille à kala na ba fille à lilo. Tout ça komona bizaleli ya bana jipasi échanger. Comportement ya ba jeune fille à lilo échanger. Moi si à Kalazala qui aime soupo bima tazonga 18h problème. Banga papa abiso. Na banga maman abiso et yana biso liboso. Moi si à Kalazala qui aime musika moni ba parents abatami. Aime ça moni yana banga beta bale na kwana akimimbango. Mais lelo ezali susu bongote. Ba jeune fille lelo akomi la muki na ye akene msuti lobi. Akene msuti une semaine. Puis lelo comme mwana mwasi asala elote ana job moté ateka télé remonté mon mona futela ndako $500 par mois arula carrosse atambola na amer atambola na Range Rover mais surtout yo sala ni na sala elote kasi mongo euta wa poyebite bizale nango comme ndenge par rapport ya kala même si pe jeune fille azaka chez les parents abimi grand frère azokangele yo sala zonga. Yo Christelle Okab, osalanga ni sombelanga kaleso ta l'éducation ndenge komi bamisu balobi kozanga bamisu balobi kaka izaka esengi 21e siècle ezala komi na yango na mukwalelo sans plus tarder na yambeli bino invité na mukwalelo Sandra Yamba la belle moi c'est pembe chéro biso basa chocolat to ngami ko kamakana ba fi pembe lo kulai na yeto ko zo moi tant ko décortiquer ko lobela sujet na biso ya lelo. Bizaleli ya ba jeune fille à Kala. Bonjour ma chérie. Bonjour Yangayi Gloria de mon cœur. Na sepel ko yamba mukwalo na bili na biso Basango Mboka Télévision et ça ninga sengo makasi na si ba ya tando eke na biso pe liboso na bango ba sepel ko mona yo lelo invité na biso. Bonne santé. Oui, je vais bien par la grâce de Dieu. Nzamba zo sunga, nzamba zo batela. Comportement ba jeune fille na biso ya lelo na 21e siècle par rapport ya kala nde toyebaki ba maman na biso ya kala na elateli na ebite bo compliqué nga été peut-être ndenge na lati peut-être jupe eza kutu robe eza ngo tenue de ville bo compliqué nga te peut-être ozolobe maman pa basi otiki makolo na lati tenue de ville et puis eza mokuse makasi te eza juste leki genou likolo sauf que evandeli nanga peut-être ne eza corpulence evandeli nangai yango ebimi mwa mokuse comportement ba jeune fille na biso ya lelo par rapport ya kala ozomona ndenge comportement ya ba jeune fille na biso ya lelo ezali pasi eza pasi ko oromona jeune fille azana na ba 20 ans mais azoluwe appartement ya $500 asalaka te azwaka mbongo wana wapi nde yango tozoluka toyeba mpe mosusu soki opesi etoli omona fingi yo papa na ngai yo mama na ngai mais donc tozoyeba te place oyo tozokende nango na batiktok toomona mingi bafille eza kaka boye kolakisa bambongo akobima olakisa bambongo yango bazozwa wapi tozoyeba te mambongo yango bazozwa wapi tozoyeba te bocomprendre invité na ngai mukwalelo aza un peu timide autaki obela malaria mwa bolembu na force kaka po tolobela kaka sujet oyo showbiz elakisi nini tokomomona bafille ya showbiz bagarçon ya showbiz bafille ya millier na bagarçon ya millier concurrence mpe ekomi bafille ya millier balobi non bagarçon ya millier bango nde bayo remplacer biso bango nde bavie na biso ya kala bakomokangama na bango eleka ndenge ni parle kokoloba bagarçon ya millier oyo na kutanaki na moko alobi aza garçon ya millier mais otala yeboye mobali kitoko mobali kitoko mais yeba ozwa ye pa moninga na ye mobali donc garçon ya millier c'est-à-dire
aza PD madez donc aosangisa nyonso aza bisexuel donc azozwa baozwa ye na mobali baozwa ye mpe aza mpe na mwasi donc ye moko omilobelaki ngai naza garçon ya milie na age oyo ya yo mais oza déjà garçon ya milie mo makambo yango toyebi te tokomi wapi tozokende wapi eske eza kaka na mboka na biso to na bamboka bapaya mpe makambo esalamaka yake mobali akomi mwasi na bamboka bapaya ese makambo esalamaka yake mobali oki oluka mosala chef na yo azwi yo bobandi kokushe na ye na ndenge asima ese makambo na bapays étranger ezalaka donc oyo mingi tozomona eza kaka awa na mboka na biso awa sikoyo likambo etali bafia showbiz tokoyoki bakinoise balobi kindumba ezala lisu na arrêté kindumba ekoma na église kindumba ekoma na école kindumba ekoma na université esuki te kindumba ekoma na bagroupe whatsapp baza na groupe bafia bashowbiz babengaka bango alo nzonzingi mo eza ok alo naza na besoin 4 filles mobali moko 4 filles na besoin 3 filles na bakisa mpe garçon moko donc phénomène wana na Kinshasa ezorene mingi parlo koki koloba nini phénomène wana eza vraiment mingi na bafi oyo balingi kosala eloko te omona oza mwana mwasi oza kitoko wi otie olobi kete naza kitoko nasalela kitoko na ngai kosalela kitoko nde yango wana ezomema bango na babiloko ya bashowbiz alingi kosala na miso ya bato apparaître moto lera omona ye aza na car afutelaka ndako aboye moto lera omona ye bato balenga ye mpo na nini tolingi kosala te lelo misala eza nango ebele okoki koteka okozwa mwa lipa okoki kosala boye okozwa eloko me bafi balingi vi ya facilité yango wana bazokota mingi na bavi o showbiz o partout toyebi ke kozala mwana bana basi bokozala 2-3 mobali moko na mobali wana moko ye moko soki aza na maladi apesi bino soki aza na kindoki atikeli bino yango nyonso tu bino sotu bozwi yango bafi bazobanga te lobi likambo nini ekoki koyela bafi baosala oyo ezoyela ye sur place nde yango azosala systeme ekomi mpa bajeune fille ya lelo jeune fille akotambola na nzela badrage nde badrage mpa mobali akutana na mobali wana babimine lobi mobali ngana na mbongo na ngana aza na besoin na homo côté lobi na aza na besoin na ata 2 filles 3 filles et puis 2 filles 3 filles wana okende zoka bandeko na ye baza papa moko mama moko bakumba mipa mobali wana bake coucher ensemble pour ba bénéficier na mbongo phénomène wana ezosalama trop na ville province de Kinshasa parle koki kolobani eza mabe makasi vraiment po eza ndeko kwa nani yaya leki obimi na mobali ya yaya eza mabe makasi mpo mobali yango ataza na mbongo lelo apesi bino mbongo esilaka nango me lokumu na yo mwasi yo moko ifo batela nzoto na yo omipesa bavaler moko boyeke naza mwasi ata na nango te namipesa bavaler liboso ya mobali akozwa bino surtout famille na bino boza bongo oka bazalaka kolobaki bamongo basi ya bamongo bazalaka bandumba basi ya bamongo boye me lelo ekipaka lisusu baekolo te koma baekolo nyonso bakoma kosala yango no moya kokondane te koekolo toyebaka bango na kindumba baswai toyebaka bango boye me sikoyo ekoma baekolo nyonso te koma bongo donc eza mokili ndenge ezokende ata lelo tokende na baeglise tokokutango na baeglise basaya bakoma kobomba na baeglise alati robe ya molai akangi foulard mais na kati église yo zomona baprotocole koyo ya bapaster pe mais omona libanda okotala oyo azalaka protocole ya paster na biso oyo boye mais omona makambo azosala libanda okondima te keka ye wana amemaka bible ya paster ye wana moto asalaka beni makambo oyo ye azosala donc eza mwa pasi mingi mama Glory eza pasi mpe mawa tema bajeune fille tolobela mwa mokie mpo tokomi koshite na biso lelo na bakozwa mama Sandra mwa otan mokie ndenge bafi bazokota bonganga yo yebi te eza tio na ngai yebi masolo ya tio eza couloir na ngai nde bakotisa ngai na bacouloir bien mpe simbaka bafi bakoma okende balave bango omona mwa moke ake basukola ye omona moningano mwasi ozobanga meme kopakola poudre na ye phénomène wana ezosalama mingi na Kinshasa na bao bazokende ba Dubai ya ba porte-à-porte soki porte-à-porte po excuse ngai nayebi terme yango bien te porte-à-porte
bamisusu bakokendaka kuna à Dubaï bamisusu baza awawa bazolave bango juste eka mpo bazwa bachance ya mibali yo mwana mwasi ozokende za chance ya mibali bon parle okoloba nini wana na mwana mwasi ozokende basukola moto azopesa yo chance wana osukola estce ye moko aza na chance na nzoto ne aza na mibali yango combien aa na bavie yango ya ndenge nini donc tomikosaka moto akobenga yo yaka memelanga $50 yaka na cantine yelanga savo oyo yelanga boye asukola yo yo yebe eloko oyo ye azotikela yo na nzoto azozwa oyo ya yo azobenda yango mpo motu nyonso to azalaka na lipamboli oyo nzambe atia kati na ye azozwa kaka lipamboli na yo nde abendi yango akoza eloko opia yo te na bafille oyo bazokendela yo Dubai tozomona omwana mwasi nga na mataka avion na fille de chance na Dubai makambo lelo ebimi bana basi ebele na Dubai bakendaka kolia bakaka oyo bango kuna na mosala na bango bazanga bawese tokomobenga bango baza na bawese te mpo na bango bawese na bango eza bana basi encore ezala désert vraiment donc ezozala pasi vraiment donc ebebiseli biso baoyo mwa bakopi ke lelo soko obokende Dubai oke okosomba biloko na yo motu to okanisela yo kaka seke fi oyo ye mpe ake kolia kaka donc ekomi mwa pasi donc bamama bozala na motema ya bomama mpo bamama na biso mingi ya kala tomona bango makambo mosusu basala te mpe makambo mosusu oyo ya mabe ezoya kaka na génération na biso oyo donc ezali vraiment pasi mingi bamama bolanda nzela ya nzambe bolanda nzela ya kimia koluka ya presse nde yango ezomema bafille ebele na mwa makambo mwa ya mabe ebele mingi komema vie ya presse nde ezomema bana basi na mwa mabe mingi tokomi koshite na biso phénomène TikTok tokomomona lelo bajeune fille mosusu omona nzoto na ye mabele na ye sexe na ye libanda na TikTok ona olakisa bino nde mipenda kati ezalaka aba oyo eyinda nayebi te soki bafi wana bazalaka na baboti ube babimaka kaka na kati ya mabuma baboti na bango nayebi te parlo kokoloba ni mpo tokoma clôturer bapesaka nde baboti na bango valeur te mpo motu oyo azorespecte papa na ye to mama na ye bandeko na ye aosala eloko abongo te surtout na batiktok oyo elandama presque partout na biso awa na bafamille mosusu okoza na bafamille baza mwa un peu partout makambo bosiko soko oza mwasi obala yo ozosala boye babokilo na yo bazomona yo te bandeko ya mobali na yo bazomona yo te ti ozosala makambo babona ezali monde moko okeya tolobaka tolanda te aya bamisusu bazosala babike bazosala babese na bango bamisusu baza komiteka ata soki asali bayebi ke mobali akozwa ye bamisusu bazopesa banumero na bango sur place donc un peu ça liloba suka no eza nini mpo tokomi na suka tokomi oclôturer liloba ya suka na ngai ezali bana basi botambola malamu bajeune fille bana oyo tozobota balekili ya lobi bozala ya komikitisa mpo lipamboli bazwaka yango ya mbangu te oyo ezoya ya presse esukaka na nzela me oyo ya malembe okozala nango vi na yo mobimba bana na yo bakokuta yango bakoko na yo bakokuta yango me lipamboli ya mbangu eza nango na litomba te lelo okosomba motuka lobi ozwi appartement lobi wana soki okufi okende wapi donc il faut kotalaka mpe liwa ezali après vie oyo toana une autre vie ezozela biso donc il faut kozala un peu calme. Donc merci beaucoup sango mboka télévision esepeli koyamba moko lelo bambote na yo poto clôturer bambote na ngai mingi na oya ngai ya motema Gloria de moi napesi yo bambote mingi napesi bambote mingi na famille na ngai mobimba famille eyamba famille nyongo bato nyonso bakolanda nga libanda ya mboka na awa na mboka na biso bambote mingi na bino nyonso. Merci beaucoup. Tozalaki na mokwa lelo na mama Sandra na ye tozwi ntango koloba ya bizaleli ya bajeune fille ya lelo na ya kala atiraki point mpenza te na bafille ya kala bamama ya biso ya kala bayebaki kolata bamama ya biso ya kala bayebaki kolamba bamama ya biso ya kala bayebaki kosala vraiment ménage ya ndako
mais jeune fille ya lelo lokola nga telemi boye eza pasi po ebata kotanda mbetu na ye eza pasi po ebata kobongisa ndako eza pasi po eba même kosukola ta soutien na ye eza pasi po embellir ndako na ye mais ya yebine ka kotia fort de teint kotia crayon na bitambola tambola na ville province de Kinshasa bana mama biso kala ba yebaka ka yebine kosala mwa liboke ayema kosala boye mais jeune fille lelo ebisi ke la kisanga likasa liboke la kisanga ndeni ba classe ra liboke pona sa liboke eba ndini na osala liboke ya nzungu ya moto moko na kati ya nzungu eba ndeni osala msusu na sa légume osa légume vert ma vert na sala ndunda o to matembele o maboye na sala pondu ya kangama ebimi lokwa fungwa mabaku mais ba jeune fille lelo zelane ka ana kena malewa ana lia na nga pizza ana lia na nga hamburger ana lia na mwelo mo belekisa na ngota cuisine ayebite kolamba yebite ayebika kocha makeup ayebika bitambo atambola ayebika beaufort eneken ebi turbo mais ko rendre propre embellir ndaku na ye ou bien yemo komi bongisa eza facilité eza difficile ma maman biso akala na ba jeune fille akala azaki soko amoni azotambola amoni yana bango liboso musika e wona ya to changer nzela wona ya to batama mais ba fille lelo eza sous bongo te amoni yana na musika obeta bale yana moni na garçon mo aleka to na tonton to na papa moko po occuper susu te hey Christelle osani osomela nga kaleson opi anga combien nalia na mbongo na ba jeune fille lelo bimazongi 4 heures papa lo bana bayebi tambo tambo na bino maman répondre oh tika mwana kende lo bayaki na biloko lia kiti tala niveau éducation ndenge komi musupe papa na mama wa zelo allo papa na yate na kalo bien ça va Patrick bokanga porte Patrick so lo ba petit ba sakala ni yo kana combien yo zeka fufunde vimbaka tala niveau ba éducation na biso ndenge zo kende et puis mwana mwasi ozokende simba kisi po bonga na vie po linga mibala mbongo po ozala na chance omoi te ke ozozala kaka esclave na vie yo moko par esprit omoni baloba esprit wenge esprit kinois esprit nonso otelemi olobi oluka ozwa mes chers bino tobotala ngai liboso na bino nga naza Gloria Kenge naza nanga mwasi parmi basi mais avant de la WhatsApp te vendre la WhatsApp c'est-à-dire quoi ba fille lelo précisément na Kinshasa o tozo mona tozo vivre au lieu que no lukata na moi makasa ke senga ta musala kiboyi avant de li WhatsApp allo vie nanga obini to kutana ndenge ni to mona na kala lelo to kutana wapi o bien nanga lesanga taba yaka nona linga nzoto no mingi akini ko se laisser faire apesi nzoto akini ko se laisser faire balali akini ko se laisser faire bakena bandeko nae basakani sakani na bango or que jeune fille lelo soza na mutuna yo wana esprit créativité te wana esprit ya créativité ata na maboko na yo wana mbongo te mes chers okoluka musala atoza la porte atoza servieuse na bar et qu'on permettre un jour de évoluer na vie et permettre à ta 10 francs ozwana ou ta maki liboso lupango omelette au kalingaka pour l'avenir na yo omelette na lobby et bon même sous ballon bilamba na lobby et bon à ma boutique c'est ça la vie mwana mwasi koza la fainéante mwana mwasi moi makasi bima na balabala bunda zala na esprit luka moningo loba ngai 21e siècle to vanja abona che manzaka na bitambo atambola te koza na bitambo atambola te na 21e siècle vraiment to vanda wana moi 100 francs na yo au garder moi c'est ta soki azana 10 francs na poche mobala pesa ka valeur ano vendre la WhatsApp bisenga senga allo to kutana wapi na mela Beaufort no kala na mela Turbo no kala na liantaba no kala wana ezavite mes chéris boza basi kitoko nanga naza nanga mwasi me la linga fainéante te pembe nanga na linga moi so eboluka ko bosser dur parce que tant ozo bosser dur okuta pena mobali abu bano bosser dur lokola yo bo tracer chemin bo évoluer bo associer penzambe bo mona kama pamboli ya bien les aliboso na bino bande kona biso ya basi bo ça l'effort bo changer bo kana okende ba Dubai okende ko sala ba komilia ba kaka pour apporter nini et puis un phénomène pas tous ils ont apporté nini à la vie na bino phénomène showbiz phénomène baba si bate malisu na kwenta sa kindumba groupe WhatsApp
olakisi nzoto na ovwa maponi yo mama na la kazo pona yo spirituellement oyebelo ko ozwa kati na yo te oyebi ozozwa kati na yo te okoma na âge mo bokomo kanga bandoki et puis ce qui est plus grave nzamba ko salo grâce au bali mais là obano kanga bandoki na kati ndako libala na zongisa sima tala répertoire na yo passé na yo zandengeni ya tout bon sa présent na biso pour toi améliorer avenir na biso ya lobby futur na biso ezala bien pour to tambola kitoko. De toutes les façons, on a remercié beaucoup plus. Na ba union so bazaki liboso etanda weekend na biso ya basanga mboka télévision. Masa on a remercié beaucoup pour la présence na yo na mkwalolo na basanga mboka télévision. Ba mbote belé na partenaire privé na biso ya basanga mboka télévision. Te di mola na ye na mayele na ye les tozo évoluer na basanga mboka télévision. À part ça mbote mingi na les jeunes millionnaires depuis Likasi. Stone Mukendi, mon boss à solo, bambote belé pe na dragon de la monnaie, Serge Makila, Fondation Sermac, bambote belé ayo, mbote mingi peto bosanité et pas ya bande konyon surtout, to s'occuper wanate et pas boss na biso moko, PDG na biso Malum avocat, boss à solo. Moutoua solo laka appelle Nigal Mbong. Donc appelle ya boss Malum avocat ezalaka allo mama glo leko zo 1000 balles non leko zo 3000 balles na bata bongo nde to linga mingi na mboka na biso pasunga bongo ezalaka bien na pesi mbote ya libota na ma famille kenge mobimba pe na sukisi mbote na ngebe na coiffeuse na ngai Maria Coiffure sans faute. Mbote belé na yo mbote mingi na Francine Ngoma de Panama moi c'est Mbinga atonda Francine Ngombo vrai chéri mbote na caméraman na ngazaka tout le temps na mwana nzambe Prince Tichike mbote na yo mbote libota na mobimba merci à la prochaine fois bye.